Barita Ndas TV, chaîne moko ya kitoko, oyezo matisa ba tous les grands cachers ya Congo. Bao bazana Lubumbashi, bao bazana Kananga, Chikapa, Mbujimayi, Kasai wa Balenge la bako Chinta Dimine. Bola nda chaîne oyeza kitoko, chaîne ya ba jeune talent. Chaîne oye tongoli kachi ya Congo Mobimba. Bantu balingaka kachi congolais. Je ne moko ya makasi ya kitoko bino nyonso bozo mona champion timo Let's go!
Vamos lá, muito amado.